Bonjour, bande Konanga Balandi. Lelo ezali le 20. Lelo ezali le 20 juin. Bon, je crois que actualité à Lelo nako pe sabino rapidement parce que nazo bima. Makambo ezo chauffer. Eza ya koyinda. Nazo senga yo boy. Na minute oza musala. Soki musala ezo ko permettre to landa makambo bima na musika. Bima ta libanda biro ke oyoka makambo ya Yusufu Kalonji. Eza ya koyinda. Soki oza na ndaku, boza na famille, bozwa kiti, bozwa mesa, bovanda na condition bien ozo makambo. Yom to lekisaka olinga komona ka babina, omona ka ba théâtre na TikTok. Awa ko lekisate ko salere na lekisate. Na lobi ko salere te, okorate biloko. Yom to nano s'abonner pa artiste Yusufu Kalonji. Oyoka aka kombo. Omoni bande fo référence ya Yusufu Kalonji. Voilà, oyoka akaka. Ye yo awa. Siko banda ko s'abonner, ko aimer pe o aimer. Ebele baso emete naso se pena eloko wana te o s'abonner o aimer pe o commenter ata ko finga ngana linga bongo mais pourvu que o commenter merci et puis yasuka o partager pour message oyo ekende na large diffusion lobi wana bandeko na ngai bolobaka Yusufu aloba bien oui naloba bien parce que naloba ne makambo eza solo Mutamba kendaki kokuta na Fachi en particulier lobi basali 1 heure du temps aso na mokonzi. Après ma solo ya papa na mwana. Mutamba bimi ba journée on doit poser ma question. Petit lobi mokonzi ayebi singa ke eza match à 120 minutes na terrain. Mutamba okomo se fatigué 120 minutes na esilité. Okansete ke échec coach. Alors, il y a 120 minutes, c'est belé, 90 plus prolongation. Donc, match est Ndeli Lobaya, Bimisi Lobi Baoyo, ça vraiment, l'anda qui a un sans raison. 120 minutes, non, est vous avez la gâte à Ndembo. Coup de chapeau, parce que d'après Basouska, Ndebat Malobi, Fachi a boyi, na mutema moko d'émission à Mutamba. Toko linga, tepe toko sepe la temo konjamboka, salaga ndenge wana, et puis ça biso bien fort. Tatukamere lobby ami Sazarde kokende sous la présidence de la République na Oya. Sabotage ya liboma. Humiliation ya liboma président de l'Assemblée. Akende pa kutana mokonzi ya mboka mais azonga sanko kutana ye. Azongi lobby wana lobby azongi Tatukamere. Donc bande konanga balandi ba abonné nanga je vous dis que lobby tango komi na Oya ba pesi nzela te. Ba lobby zela mokonzi. Vanda evanda ki Tatukamere alembi alobi abandi bilobalo ko boyete ngana yaki il faut que sola faut que baya mangai je suis ceci oza nani oza au service des Rwandais oza au service de Joseph Kabila Kabange de Hippolyte Kanambe oza au service de Paul Kagame l'assassin quoi ça les farceurs les escrocs de Kanambe. Bandeko. Tala humiliation papa azongi nango. Na bon ça na ko sabino jour wana. Akendaki déjà pour akoma na aéroport ya Njili baboye lié. Balobi baboye lié. Papa bona yo balobi okoko bimana lumboka te. Donc pour votre information, il est interdit que papa Kamere akobimana lumboka te. Dossier Oyo, bozo comment les a rongé. Dossier ça ko s'amplifier encore plus pour le dossier Oyo ya Moba. Ba FRDC ba officialiser plainte na bango. Ba déposer plainte. Ce que ça na auditorat militaire, ce que ça na cour de cassation, ngana yo to éviter parce que na lingi vraiment na loba makambo na ça na maîtriser on a noté parce que l'information est vraie que c'est déjà déposé. Mais où avec des précisions, tu peux c'est bien des lobbies. Bandeko Balandi. Ndeko Kamere ayeba que mesure oye ba mesure ki pona ndeko Mutamba yango ne ba ko mesure bango. Dossier na bango ba ko statuer yango na katia bureau oye assemblée parce que bazo ba koti congé. C'est le bureau qui doit traiter son dossier. Oui. C'est le bureau y a assemblée de retraiter dossier nae. Ceux qui ont un dossier à fréquence, pour éviter. Ceux qui ont le bataille, il faut pas les militaires. Le bureau est là. Trop de déclarations incendiaires. Alors, infraction, on a pour la bande de Balandi, bazo bengango, propagation de faux bruits. C'est une infraction reconnue par la justice.
la propagation des faux bruits. Oza papa, oza mama, oza elenge, soki batuni yo infraction ni caméra sali, bazo bengango propagation des faux bruits. Parce que ba faux bruit wana ya koloba ke batu bakufi, au moment batu bakufi te. Kaka ye moko wana na Goma kuna ifo bafuta batu ya Goma, batu ya Bukavu, baza na ba zone oyo eza na ba M23. Bafuta M23 ba fonctionnaire ou bien bafuta batu ya Goma. Bakokoma kuna ndeni alors que biso mo etoko makuna ezate ezana na occupé. Il faut to bunda potoko makuna. Nyonso wana il y a des intentions na cessé. Yango boyokaki nani Mutamba alobi ke démission oyo tango a annoncé dossier et pas mokonzi ya mboka alobi eza démission te bato oyo batielanga manyoko na mai na makambo ebele. Hein? Batungisanga makasi tozana ba audio ebele ya Joseph Kabila avec Vital Kamerhe. Ba audio esanango ebele. Mutamba a déclaré beaucoup d'histoires. Yango boso mona bazana kati ya kokanga ba généraux bazo kanga se kokanga kuna na ndole za koyinda na kena lombangu sikopo na dossier tali Paul Kagame papa Muchopi ndenga zali wana aza aventurier papa Muchopi basali kope yake nali mwananu nazala mama na moko oyo asepelisi ngai dayo kutu lelo awa epa na ende na osala émission Mama Mado asekisinga alobi ke Kagame akufi na nzoto te mais akufi politiquement. Et ça linga bien fort. Donc politiquement ça akufa na nzoto boye pendant toute précision te. Mais il y a des sources qui de part et d'autre bazako loba déjà que toyo moko aipsinga lobi na Congo aipsinga kete na uti kolanda eza parmi ba abonné nanga na uti kolanda ke koko ya Kagame moko boye a souhaité déjà mes condoléances na tweet na ye. Mususu alobi ke mwana na moko na ete soki komone na dei so komone Angel so komone Ange ba biloko modèle wana Ange Kagame ye mutu pe a tweeté a pesi mes condoléances na papa na ye et ko zara ba aventure pour un Tutsi un Rwandais azakaka aventure un escroc papa batu wana ya bango vérité zaka bonjour esili un peuple extraordinaire donc pas escroc du monde na ete soki basala bango ndenge ni nazo yebate Paul Kagame koko sakana mokili mobimba modèle le président de la République ozobela mozo bomba hein ozobela ozobomba azawapio o Allemagne bamsu balobi te to moni kaka na Rwanda saka na Rwanda so samisala États-Unis d'Amérique pour votre information azana katia ko statuer sur Mout Oyo a ko remplacer Paul Kagame na minute oyo. Ils vont imposer, les États-Unis va imposer Mout a ko remplacer nani Paul Kagame. Ça je vous dis pour votre information. D'ailleurs premier ministre Wana a prêté serment. To éviter ceux qui peut-être les États-Unis a imposé ou ceux peut-être il viendra encore un autre. Wana ezama kamata tu Paulo Kagame. Fatigué. Battu à plate couture par Fachi. Na sepela ki neloko Fachi abando loba. Alobi. Boye bisa Paul Kagame asakana na batu mususu me asakana na Fachi beton te. Na kokoti sa ye zamba. Lelo za zamba ti. Na lobi azana zamba te. Popino bando kansake. Bitumba ya arme. Ya ngonde tokolonge na nango Rwanda. Mais Fachi savait que non. Oyo arme toza nango ya FRDC. Eza arme produit ya nani ya brassage na mixage. Toute armée, il y a mixage, na brassage. Et ça a une infiltration à outrance. Donc, moyen, on peut savoir confiance et ça pour ça ne se fait jamais. Alors, en tant qu'un grand stratège, béton, Yamboka. Alors, il y a un binote, Nazela arme, Wana Bokosi, Waya. Na beta bino à plate fouture et couture, Nazela diplomatie. Il y a un bon de diplomatie à faire Keiti, États-Unis d'Amérique. Binonde bakolo cop oyo nyoso oyo. Ceux qui battent nyoso baza à peu près plus de 40 quelques pays ici ma Rwanda pour ba combattre biso 30 ans bat bakufie belé. To sala nini po biso pe to sala deal oyo bo sala na Rwanda pour na cop ya mboka. États-Unis to beta boto. C'est vrai. Ngai na bino to zo beta deal wana bo beta na Rwanda. États-Unis alobi wa mwa mobali yaka. Ndo monisco batu nyonso bazo bunsende deal wana accord wana ya ko signer entre les États-Unis d'Amérique et la RDC. Pour ceux qui ont signé Kagame akwei Nanga Kimi, Joseph Kabila bakimi, bango tour donc Rwandais ba kotimai. Bo s'abonner vraiment, bo s'abonner biloko ese belé na moni leke belé na poko na pesa mususu. Bo s'abonner